Bonjour, papa, maman, bandeko, ils ont dépendre na moment ozo kabiso. Bonsoir, bonjour. Ezali ngai wabino lisusu la sœur Benissa. Na ye lisusu na tina continuer toujours un message na biso na oyo etali mon Christ azali nani. Lelo tokolobela importance ya liloba nzambe. Ndenge la fois passée tobandaki na tina ya différence entre moto akufi na moto azala bomoi et puis tolekaki na tina ya koyamba Yesu et lelo tozo continuer basije na biso na tina ya importance ya liloba nzambe. Yango na yango na pesi susu merci na mokonzi ya bomoi na ngai le Seigneur Jésus-Christ pour la protection divine oya zokoka ko oya tiena kati na bomoi na ngai et puis na grâce lisusu tokutana lisusu lelo na bino. Lelo toza kolobela importance ya liloba nzambe ndenge tolobaki la fois passée ke moto a soki oyambi Yesu Masiya pona yo kokola pona yo koyeba nzambe alingaka nini pona yo koyeba ndenge nini kotambola mokili oyo osengeli na liloba nzambe. Ndenge totangaki la fois passée na Jean 1 à 3 bazoloba au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. Na yango koki komona ke na nzela ya liloba makambo nyonso ya mokili esalamaki. Ntango ozoyoka mo mikolo nyonso ozokoma kaka lokola nzambe ye moko parce que molimo na ye déjà eza na kati na yo. Tango yo yambi Yesu Masiya omonaki moto te, omonaki nzambe te, me moto amemelaki yo liloba. Oyambi liloba e liloba ane ekoti na kati na bomoi na yo. Sikoyo ebongi na molimo ebotami na kati o esangani na molimo na yo aza na besoin ya liloba. Liloba wana ezali la parole de Dieu. Yango ekosunga yo ndenge tolobaki la fois passée ozala makasi. Sans la parole de Dieu, okokosala eloko moko te. Tango yo ozotanga liloba nzambe, ozokoma makasi. Tango yo ozotanga liloba nzambe, ozolongola kobanga. Na ndenge ni na expliquer. Tango yo yambi Yesu na kati na bomoi na yo, omonaki nzambe te, omonaki Yesu Masiya te, me moto amemelaki yo liloba. Tango bamemeli yo liloba esengelaki na yo otatola na monoko na yo. Ça veut dire que vie na yo mobimba en tant que chrétien oyo yo tangi na kati ya Bible yango ifo komisa ngo ya yo. Ndenge soki Bible lobi ke yo oza na vie éternelle, il faut yo moko banda siko koloba ngo oza na vie éternelle. Ndenge Bible ezoloba ke na ebandeli ya makambo nyonso ezaki liloba. Ça veut dire que okomi mutu o soki otangi na Bible ozwi liloba ano komisi yango ya yo. Mikolo nyonso butu moi il faut répétaka makambo oyo ozotanga na Bible. Okoko kene na église bateyi yo liloba nzambe mais soki ozongi na ndako il faut zala na temps omeka yo moko talango na miso na otala makambo bateyaki yo oyeba soki eza ya solo parce que na kotanga liloba nzambe ekosunga yo pe po oyeba kosambela obanda kopie lisusu ba prière ya batu te obanda kotanga obanda kosambela sikoyo selon liloba oyo yo monaki yo moko na miso na kati ya Bible. Parce que mutu oyo ayambi Yesu Masiya lokola mokonzi pe mobikisi na ye nzambe alobi akotika ye mokolo moko te. Ça veut dire que molimo ya nzambe na ye ekomi moko. Même temps yo ozosambela okokoloba lisusu te tata nzambe na ye liboso na yo. Ça veut dire que oza isu muta musika te molimo ya nzambe se kote na kati na yo. Prière oyo tata nzambe na ye liboso na yo eza mabe parce que ezo correspondre te na liloba nzambe. Molimo santu mokolo yo yambaki Yesu Masiya molimo santu eye kovanda na kati na bomoi na yo. Ça veut dire que molimo wana ekolongwaka lisusu na bomoi na yo te ti mokolo yo moko koloba ke
naza lisusu chrétien te na boyi makambo ya nzambe nde, mais à part ça molimo wana ekotikalaka kolongwa lisusu te. Sikoyo yo nde atanke moto il faut o reconnaître yango, olobaka ke nazanga moko te, molimo na nzambe eza na kati na ngai, molimo na nzambe nde moto ekotambusa ngai. Yango moni esika nazoloba ke komo nango nini oyeba liloba nzambe, oyeba komedite nde tolobaki la fois passée na Josué 1:8 ke liloba nzambe soki ozomedite yango jour et nuit yango nde moto ekosalaki ozala na succès. Mais sikoyo so yotanga liloba nzambe te, donc mutu nyonso akokoya gauche droite akokoya koloba no makambo eza na Bible te yo ndimi. Pourquoi? Parce que yo moko oza na tente ya kovanda ya kozala na osolola na nzambe na kati na liloba na ye. Ya importance ya liloba nzambe na kati ya liloba nzambe eza bosolo. Na kati na liloba nzambe eza na bosolo oyo ezolobela na tina ya santé na yo, bosolo oyo ezolobela na tina ya bozwi na yo, bosolo na tina ya oyo nyonso eza na mokili eza na kati ya Bible. Soki olingo bango oye bango eza na nini na Jean 17:17 ezoloba na biso ke liloba nzambe eza na nyonso oyo lini na kati na mokili eza na kati ya liloba nzambe. Mais sikoyo esengeli na yo ozwa temps ovanda po otanga liloba nzambe yo moko na miso na yo elongo na molimo mosantu, parce que Bible nzambe asalaka kaka oyo tanga oyo eza na kati ya liloba. Molimo oyo botami na kati na bomoi na yo eyebi maloba mosusu te. Okoko sambela ozolela mais soki prière na yo ezo correspondre na liloba nzambe te eloko te. Ne bandeli tango yambi Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi nao ekoki ko marcher, mais à la longue ndeko ozoke na liloba nzambe omona ke makambo so bandolo be bando sala te. Pourquoi? Parce que siko il faut kolisa croissance na yo. Muto ya yambi Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na ye nzambe alatisi yo kazaka ya vicret ya nini ya alatisi yo kazaka ya vie éternelle. Ça veut dire que tant nzambe azomona yo azomona isusu yo te, mais azomona Yesu Masia na kati na muto ya yambi Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na ye akomi na kati na Yesu e molimo mosantu ayokaka kaka liloba nzambe ayebi liloba mosusu te, parce que molimo ne yango ye kovanda na kati na bomoi na liloba nzambe. Soki tolobi na totala yango na Jean 8:32 esika bazoloba na biso ke okoyeba liloba pe liloba wana ekokangola yo, okoyeba vérité oyo eza liloba et puis liloba wana ekokangola yo. Ekokangola onde nini? Ekokangola o kaka tango ozoleka na méditation, parce que na kati ya liloba bosolo liloba nzambe eza bosolo. Okoki ko vivre na vie chrétienne sans la parole de Dieu, parce que soki ozosambela kaka oyebi liloba nzambe te eza bien te, parce que nzambe molimo mosantu asalaka kaka liloba. Il faut na yo kotanga liloba nzambe jour et nuit, yango yo koyeba bosolo na nzambe. Nde Yesu Masia ye moko aloba na Bible ke je suis la vérité, le chemin et la vie. Donc vie wana aussi ozwi yango, mais po tambola na nzela na ye oza na besoin ya vérité. Vérité wana eza ni liloba nzambe. Liloba nzambe eza na ba vérité, même soki na vie na yo na vie esiko outi na famille na yo ozwa éducation ya bien te, mais avec la parole de Dieu okoko koma bien éduqué koleka kutu bato bakola na ndako ya papa na mama, bato batanga ba classe. Pourquoi? Parce que na kati ya liloba nzambe eza na bosolo e nzambe alingi te kaka te tozala bato tozo yoka. Nzambe aza na besoin tozo yoka pe tozo salela ngo. Et soki olingo ye bango eza na Jacques 1 à partir à 22 kuna bazoloba ke tozala kaka te bato yo tozo yoka liloba nzambe, mais tozala bato tozo salela ngo. Tango yo za mwana nzambe Bible ezoloba na il faut respecter papa na yo na mama na yo.
okoko discuter te, il faut respecter bango. Pourquoi? Parce que Bible est le bien. Moni, yango na nzambe aza na besoin na biso to banda kotanga liloba nzambe po ekango la biso. Eza na eloko moko te eza difficile liboso ya liloba nzambe. Ata soki ozalaki mwasi ya ndumba, ozalaki na misala ya mabe, ezalaki na nzela ya liloba nzambe okangolama. Tango mosusu kutu moto akokoya te aimpose maboko. Mais yo moko na molimo mosantu akokosala o grâce ozongi normal. Tozo répète, nazo rappeler biso nyoto, nazo sunga biso sonangonga oyo. Maman, papa, yaya, mwana. Jésus revient bientôt. Tozaki bana mike to bande ko kaliloba o tozaki bana mike bande ko loba biso ko yana mukolo moko ba église ko kamama e ko yana mukolo moko batu bare ko kamama batu ba no mona mona ko ko sala mateme tango yango esalemi yango la lelo tozo beta mbela. Jésus revient bientôt. Ndeko luka oyeba nzambe. Na kati na bonzambe nde protection ezali. Na kati na bonzambe nde bozu ezali. Et puis bozu ya nzambe eyaka te na ba condition. Bozu ya nzambe eyaka na esengo na kimia. Na banza pona lelo to suki awa. Na lingi yo esika ozali. Soki oyoki liloba o nazoloba. Soko yoki yango etutisami motema na yo. Répétez prière après nga. Potozoluba Yesu Masia zozonga. Et enlèvement eko salama. Mukolo enlèvement eko salama. Ba oyebisa ote ke wa enlèvement. Kaka ba oyo bayamba Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisa bango. Et puis ba zelaka retour ya Yesu Masia bango na mutu bakoyoka trompette mukolo kobeta. Yangwana occasion pesa meli yo lelo fungola motema na yo pe oyamba Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi na parce que pour moko eza mokili na nzambe ezaka Yesu Masia. Répétez prière après nga soki motema no etutisami mokonzi Yesu na ndimi lelo naza mosumuki na fungoli motema na ngai na lingi yo ya na kati na motema na ngai na yambi yo lokola mokonzi pe mobikisi na ngai. Limbisa masumu na ngai, limbisa mabe nyonso na sala, na ndimi oza mwana nzambe oyaki na mokili pe okufaki pe osekwaki mpo na bomoi na ngai. Na fungoli motema na ngai, na yambi yo na kombo na Yesu. Zelanga na prier pour nous. Seigneur Jésus na commission parce que Bible ezoloba na biso soki moto moko azongi epai na yo feti eza na lola. Seigneur to commission pona bandeko na biso bafungoli motema na bango lelo o bapesi bomoi na bango epai na yo. Tika lokumu ezonga na mboka na yo to sanjoli yo to komisi komo na pe to lobi epai na yo. Merci Seigneur Jésus. Pour la lelo to suki awa tokokuta na Yesu na mbalasima. Merci kozali. Soko sepeli na ba message na ngai o partager yango et pas baninga pe cloche moko ezali wana o fini comme ça o s'abonner à chaque fois un message na biso soki ezoleka o landa kabiso ndela moko et puis ko bosana te kotombola loboko na yo olakisa biso soki osepeli na message nzambe apambola bino tokutani na mbala nsima. Merci beaucoup. Bye bye.